Bienvenue sur Vérité Universelle TV. Vraiment, salut na bino nyonso ba internaute nyonso bozolanda nga na moment oyo na émission na bino oyo bolingaka mingi, Tout sauf rien, oyo ekumbamaka na Meta Immortel. Émission Tout sauf rien eza émission oyo elakisaka bino ba actualité ya ndenge na ndenge oyo esepasaka na mboka na biso, mpe eyambelaka bino ba artiste comédien, ba artiste peintre, ba journaliste, eyambelaka bino mpe ba footballeur, eyambelaka bino mpe ba oyo nyonso tu baza na posa ya kosala promotion ya biloko na bango. Vraiment, émission Tout sauf rien ezalaka wana, ezalaka présent wana mpona kolakisa bino bamakambo nyonso tu oyo eza kose passer plutôt na mboka na biso Congo. Awa lelo, vraiment, nayeli bino ba artiste comédien ya mboka na biso mibale. Nayambeli bino bango na plateau. Ah, na droite na nga naza na Patrick Ngambe, le poids lourd de la presse, entre temps aza mpe artère. Ah, na gauche na nga naza na Kaluji, ministre Rankine. Bango nde tozosolola na bango, tozobeta na bango, tozotouche mwa quelques points na bango oyo etali mwa bamasolo na baoyo nyonso tozoyoka comme rumeur. Nde tokoyeba lelo soki ezalaki rumeur ou pas. Bonjour Patrick. Ouais, bonjour na yo Laetitia Meta, bonjour na batutu batala biso, bonjour na patron ya chaîne oyo, Maître John de Switzerland, papa na Kinzo. Toza quoi, babi Congo Université et puis Congo Suisse, donc featuring toujours quoi. Merci. Bonjour. Bonjour Kaluji. Immorta. Ils ont immortalisé banani. Donc Congo Suisse, topesa yango mbote déjà, et puis na kobosana mpe te Congo Suisse Assistance ya vie na ngai Fide Mambo, vie na ngai place nakangi yo. Donc na Congo Suisse nakangi yo mpe sikoyo na maboko ya Maître John, nakangi yo na maboko ya Congo Suisse, yo sikoyo Congo Suisse Assistance, vie na nga Fede saluta. Donc vie na nga Fede Mambo basaluta quoi. Tout sauf rien. Ah, émission na biso Tout sauf rien, vraiment lelo, vraiment toi, ah, na Vérité Universelle TV, tellement oraisonné vrai vient na biso mambo yango besi masolo ya Congo Suisse ka ndenge ezalaka. Vraiment Kaluji, Kaluji kutu yo aza na gauche na nga plutôt. Kaluji, groupe na bino Standard lelo babi boza na position te, boza na siège te, eloko moko te, groupe ekufa. Sikoyo bino bato batikela groupe, obomi groupe mpona nini? Bon, ezalaka question ezomérite réponse mpo makambo tolobi yango mwa trop, mais bato ifo bayebaka mpe ke mosala oyo bao balingaka erésister, mosala oyo bao balingaka ezala edemeurer pour longtemps, soki bapartenaire baza te, soki baappui eza te, soki baaction humanitaire ezoya te, baaide eza mpasi mpo mpe bilongo mpe oyo bango balingaka edemeurer pour longtemps. Donc nde tozosala déjà boye, Maître John aotala biso, toyebi eza grand site à danser, Vérité Universelle TV et puis Congo Suisse. Nasepi na slogan na bino: «Nous utilisons les internets autrement», c'est-à-dire bwana monde mo boutiliser makambo nde emona bato mosusu te. Donc mouvement na biso soki daye nde bato bazokanisa, peut-être ozomona moto mosusu azoya rep, mais aza responsable, aotala sikoyo na place nakelukela foyer to nakeluka mpona vivre na demeurer na aire ya répétition. Donc bon, nakende nanu boulot mpo so nazwi la lar yango nde moto esalaki boulot mpe ya théâtre et vivre yango omona mwa baabsence. Mais mouvement de Londres eza mpasi mpo ekufa, po mouvement de Londres na mito eza lokola Empire Bakuba te, po Empire Bakuba edaya mpo Pepe Kale visionnaire nango asala nini, adaya ape ya son âme. Mais tant que visionnaire ya mokolo groupe nani akufi te, azali en vie, eza mpasi mpo Standard ekufa, po akobenga na biso tout, aleki na bainternet to aleki na TV, alance recrutement, bato ya sika bakoya. Donc groupe de Londres eza mpasi mpo edaye loba de fonctionnement comme tel, peut-être ezozala te parce que toza na baappui te de Londres liboko moko. Mais so bapartenaire ya mitema mawa bakoti neti bave na so batop vision, Yves nani? Yves Lubamba. Yves Lubamba, bakoti bakuba mbongo la légende, bakoti bave na biso Maître John, akoti ba Elena Manzila, baye na bapui esala biso bien ke kocritiquer, kofinga kaka. Mais groupe yango mpe tomonaka te, basalaka mosali, basalaka les gens. Baza prêt kaka ya kofinga, mais bayaka na porte, bayaka na soutien te. C'est un peu ça le mal. Ok, merci mingi Patrick Ngambe. Ozalaki chef na kati ya groupe, Patrick Ngambe, na oyo nyonso tu. Vraiment bon, toyebi Patrick Ngambe, nayebi te soki olongwa to nde, mponga nayebi ke Patrick Ngambe azalaki chef na kati ya groupe. Bon, mpona tolobi azalaki, mpona miniti oyo babi ke groupe même nga mona indo ata bino na siège na répétition namona ye bino te. C'est pour cela nazoloba bongo. Yo soki okoloba nini? Ouais, mouvement eza nango nde ministre aranki na uti oloba. Tant que tozali et puis tant que sida aza, makambo ezoleka nango normal. Apesi exemple ya moi ya empire bakuba ekufa mpo leader d'opinion azalaki su te. Donc José de Londres est là. Donc mouvement ezali. Donc ndako tu ezalaka toujours na mwa baproblème ya mike mike, ndenge ezalaka kaka na siège, barépétaka na bango. Soki vendredi wana okuta baya pichu baza wana, okuta badanger, baevodi, baezau. Donc répétition esalama, bauti kutu kosala film. Donc bauti kosala film yango sikoyo kaka na compte toujours kaka ya Top Vision. Donc standard eza nango quoi. Standard eza nango. Patrick Ngambe, façon olobeli ke standard eza nango, c'est comme si Patrick Ngambe aza lisusu te. Nayebi te, nayebi te. Moi jani napendeki passeport rouge esika ozali. Balobi Amanda la Duchesse, fondation Amanda la Duchesse, toujours likolo. Vraiment Patrick Ngambe, façon olobeli yango, c'est comme si Patrick Ngambe ozalaka lisusu na standard te. Non, naza na standard, naza na standard te. Ndebi na répondre nde mpo obiki mouvement ekufa, yo na répondre ke mouvement ezali to na standard, tokende wapi? Non, Patrick, Patrick, koéchappe nga te, s'il te plaît. Koéchappe nga te, koéchappe question na nga te, kokende mpe soki mpe mopanzi te. Patrick, nde oza wana, botourne film, oza chef na kati ya groupe, bauti kotourne film, baza wana. So oke vendredi, omona baya pichu barepetaka na bango. En plus bauti kotourne film. Patrick Ngambe, chef na kati ya groupe, aza koloba ke bauti kotourne film, yo koma film, mais yo ozalaki. Malembe, small small. Nabiki bauti kotourne film parce que na participaki na film wana te. Ozo comprendre moi, bahistoire eza bahistoire ndenge esalamaka. Donc eza bahistoire mosusu mpe esengi tobenga meta, eza bahistoire mosusu mpe tosengi tobenga meta te. Zela na malembe, nayebi makambo na oloba. Biso tu tokoma tosala casting, nga mpe nasalaka casting, nakokoma mpe film yango esengi Kaluji ajoue te, eza normal. Rôle na esengi na film na ngai, personnage ya Kaluji eza te, eza normal. Msu film moko esenganga personnage ya Pomba, oyebi neti Kela ya ngani, nakoma film moko boye esenga personnage ya Kela ya ngani fa jouer principal. Est ce que fi na change ka rôle, natia Kaluji, napesa Nkela? Non, non, wana nabebisi histoire. Eza eloko moko ezala yango normal. Toza na mouvement, mais film wana batournaki un mosusu, personnage na ngai nde ezalaki te. Yango natournaki te, mais prochaine film nakotourne mpasi nayeki personnage na ngai kozala. Ere mosusu personnage na yo na film wana ezalaki te. Patrick, oza koapprendre nga eloko ya sika to ozoyebisa nga oyo ezalaka déjà? Parce que nga nasimbaka biki na komaka scénario, nayebi mwana nyonso tu ya groupe, surtout yo oza chef na kati ya groupe, na kati ya standard. Banda nga meta nayeba standard, parce que nandoki nandomona barépétition na bino, nandaki koassiste bino. Non, natikala omona mokolo moko te film esalami na standard, Patrick Ngambe aza te. Oyebi, si, bien sûr, wana oza na raison. Eza difficile mpo film esalama nga nazala te, ouais. Mais soki omoni na mouvement toya ebele, totournaka, tobengaka na bapaya na bainvité. Omoni ata tour présent tozala na Kini awa, s'il te plaît, oseka nini? Moi ta président tozala na Kini awa, eza mpe na bato nyonso te ya mouvement batournaki, parce que tosalaki trois films. Boye na trois films wana, epe na bato mosusu bakotaki na film oyo epe na, oui, je te dis. Sikoyo neti yo chef ya groupe, yo moto okomaka, abozwi moto mosusu akoma? Film oyo bakomi, parce que ngai azalaki un peu na, nazalaki un peu trop busy et puis trop busy ya nini? Naza makambo nasalaka te, meta. Oh, naza na makambo na nga privé. Patrick, nga napesaka en tout cas balandi nyonso to émission Tout sauf rien, bato nyonso to balingaka koyoka information ya bien, balingaka kozala bien informé, balingaka bazwa information oyo euti toujours na source. Nga avant nayemba motu na plateau na nga, nalukaka na ngai, nga moko nalukaka na ngai, nalukaka bainformation na nga. Mpo na pose motu baquestion, na posaka motu question eyeli nga kaka mbama na motu te. Non, baquestion na nga nazwaka yango, na traité baquestion na nga, na traité information na nga, après na bimiso na miso ya bato. Patrick Ngambe, ozalaki trop busy ya nini? Parce que ozalaki kaka na mboka oyo. En plus, oti kozwa mwa temps. Patrick Ngambe, ondo travailler sur te, même baémission na internet ondo osala te, ozali na repos na ndako. Sikoyo yo moko tobiki na baémission na ngai internet naza. Obandaki kosala te, c'est parce que olongwaki, odémissionnaki na site oyo ozalaki na baraison oyo yo moko oyebi. Mais tamoi toza boye, toa bato, moto mosusu akomonaka na TV, oyebi te makambo nini azalaki nango. Omoti na démissionnaire na Effort Mondial, oyebi te pourquoi na démissionnaire na Effort Mondial. Mais nga moko nazalaki coordonné, nasali lettre na nga na démissionné. Donc omona soki nazalaki trop pris, yango mpe esengaki te ke ngai nakoma film wana, parce que même émission nazala tourné te. Trop pris par rapport à ni? Eh Patrick, s'il te plaît, écoute. Bon, ok, ok, toke siko malembe. Siko na akoma film. Ministre nakoma film wana. Film eza ya nani? Ya Danger. Masa na biso mo Danger akuta Lubumbashi, histoire eza ya ye mpe ye moto akoma film. Auta Lubumbashi, aza na groupe na bino? Oui, tozalaki nde banda kala kala. So Danger asali film, azwi Patrick Ngambe, atie ye Nazalaki te. trop pris. Danger asali film, Yoka. azwi Patrick Ngambe, atie te. Danger moto akomaki. Nga nazalaki trop pris. Écoute, toke malembe te. Eza histoire ya Danger. Danger, écrit par Danger. Ouais. Et réalisé par Danger? Oui, réalisé par Danger. Ok, c'est nga na oyamba Danger na plateau. Vraiment, Danger tokozwa ye na plateau kaka, na oyamba Danger na plateau oyo aexpliquer biso, parce que nayebi groupe nyonso baza na basoda na bango na makasi. Babiso omoni bilongi ya bana mibale oyo mibale, ozomona mbala moko standard, eh? Bato oyo bareprésentaka standard bazali, nayebi basoda bokozala ba 5 à 6 soda oyo vraiment boreprésentaka standard. Ya mwasi moko so nabosani te, Grâce Nzimbu, toza na Patrick Ngambe, toza na ya Pichu de Panama, toza na Bosco Mabiala, hein? Marco Mabiala plutôt, toza mpe su na Kaluj. Bango baza bato so batelemi, so bamoni bango, bayeba déjà ke groupe standard bango wana. Mais Danger, naza vraiment ya kokamwa, naza étonné ayoka ke Danger akomi film, hein? Même côté oyo Patrick Ngambe, chef na ye, atourné te. Nazalaki busy. Na minute oyo mopanzi na nga koto Kaluji oyo tournaki. Donc mpona olakisaka Kaluji na Patrick Ngambe bazali su na kati ya groupe standard te, ka nde bolobi, nde bopesi nga information, parce que nga azalaki informé te. Bino nde boinforme nga ke Kaluji na Patrick Ngambe bazali su na kati ya groupe standard te. Yango oyo elakisi, yango oyo elakisi ke bazali su na kati ya groupe standard te. Mais eza mpasi mingi ya komona basoldat oyo biso nyonso toyebi, oyo biso presse toyebi, basoldat makasi ya groupe standard bazala na groupe standard te. Ah bon, c'est normal, yango mpe groupe standard eyokana te pour le moment. Tozongi na yo siko. Eloko nini, Kaluji, oyo ozodéplorer na art ya lelo? Art en général? Art en général, mais beaucoup plus to toucher bacomédien, oui, hein? Bon, kodéplorer, kodéplorer, c'est trop dire, hein? Ah. Mais oyebi ke makambo nyonso, bastructure tout, bafa ezalaka, bamagwi ezalaka, les gens de mal volonté bazalaka, les gens mal intentionnés bazalaka, des acteurs ou des politiciens ou les pasteurs féticheurs bazalaka. Donc dans tous les domaines eza na baanomalie, ezangaka te. Donc na monde na biso ekoma, soki olobi mwa vérité moko boye, obimi fiti. Soki olobi mwa eloko moko boye, ah, c'est que encore baninga baninga ete obimi bamoko mal intentionné. Donc nga so namoni bamakambo ezosimba te na côté na nga to na côté art, na olinga na dresse yango na ndenge mpe ya intelligence ke koya koloba ngo na net boye, le bokozwa ngo bomamiki titre aleko misusu bamakambo. Kaluji afingi bato boye, acritiquer badirigeant, ke badirigeant baza uni te, bawelaka bambongo, badefendaka cause te, bakoke place moko boye, batuni moninga ata bafente neti petit na biso nano alelaka ti lelo, Diane. Diane bakenda place moko boye, mokonzi atuni ye ete bato bazalaki wana, bayebisi eke te akenda Ngola, arepetisa bato ani ala Kongo, azobeta bamakolo anytime. Mais kote mo batuni ye, esengi babomi ke akenda Ngola. So omoni Diane, ngambo nalobi yango, ah, so boke pa Diane, akoyesa bino, ah, ka boto kosala boni. Donc ye na mwa ba contre esprit eza mwa trop na boulot na biso. Mais na ndenge ya évolution, bato te baza koémerger bien, bato baza koévoluer na bango bien. Omona biso, omoni bayaya, batantine, c'est-à-dire topesi nanu félicitation na sere na biso Ariachou. Ozomona mami Kaludji, ministre ya rankine, fete aye te, mais petit na biso Nkela aye fete. Ezali idéologie, ozo comprendre? Nakoyina Nkela te, ezaki esengaki Nkela azala, ozo comprendre? Donc petit na biso Ariachou apesi valeur na bino basi, abali officiellement sukaina na fete na badéputé mosusu basala fete ya bongo te. Mais petit na biso aki apaye ma forme na ndenge ya Turquie, apesi yo tisi et puis mbongo transport ya aller retour oyo oya fete na mbongo kotongisa elamba super. Adam, nayebisi yo, eza il faut koapplaudir yango. Omonake boulot nde moto esali ke epesa ye baidéologie wana. Donc kodéplorer vraiment eza te. Oyo aza mal intentionné afungola motema mpo Nzambe mpe acalcule banzela na ye. Vraiment, merci mingi, Kaluji. Tozongi na Patrick. Patrick, yo koloba nini? Eloko nini oza kodéplorer na art ya biso ya lelo, hein? En plus na baacteur, baactrice, comédien oyo yo oza kokutwa ye? Félicitations à Ariachou Luyeye, nouveau marié. Fête elekai bien, tomoni ba vidéo, tomoni ba photo. Ezaka eloko Kaluji nga mpe nango tolo bango na casting. Casting ekosenga eloko moko boye, esengi, ozo comprendre? Tu vois, donc fête elekaki bien. Nga nakoloba eloko na art, art ezo évolue nango bien, mais motema mabe nde Kaluji auti oloba. Motema mabe eleki, eleki trop. Moto alingi kaka intérêt na ye. Oke place moko boye, baotuna yo meta bongo na dege nde nakozwa numéro na dege oyo naa nango te, mais oza nango na telefone nao. Eza soki biloko eza na art nde yango wana. Place moko esenga batie ngambe, yo boyi. Place moko esenga nkombo ya motu mona numéro, oyebi noke donc ata oza na numéro no te, mais oza na facilité ya koluka ye. Eza neti ngai naza boye, biso donc mpona mpo moto amonanga, c'est facile, c'est vraiment vraiment facile. Donc oza na facilité ya kozwanga. Mais na art sikoyo eloko wana ebebi. Donc ekomi kaka groupe moko boye, so bosalela équipe moko boye kaka ya 10. Donc na équipe ya 10 wana, donc bolingi 11e personne akota te, to na 10 wana bato mosusu babakisama te. Donc 10 wana kaka babengaka bino, donc so ezalaka bino kaka, c'est mauvais. Yo so ozwi 1 dollar, so mpe moto wana apesaki 1 dollar, mpe na posa apesa bato mosusu 1 dollar, tika bango mpe bazwa 1 dollar. Mais soki biso eza bongo, soki ozwaki 1 dollar, olingi babenga motu mosusu, yo okoma oboyi, okomoka motema pasi. Soit osala effort, bababengo ozwa 1 dollar, mais na 1 dollar tokabola 50 50. Totika biloko wana vraiment esila. Toyebi ke eza nango lipamboli ya moto. Soki eye moto moyo akanga yango eza te. Ariachu lipamboli nini tomoni yango, ozo comprendre? Na mito ya Ariachu, ça va. Donc makambo to normal. Bandeko na nga baartiste ya comédien, bandeko na nga baartiste ya comédien, surtout badirigeant, botika kokangela bato mitema, botika kokangela bato mitema, surtout bapeti. Bofongola mitema, botika bato babima. Bato babima. Motu moko mosu asali 15 ans na théâtre na asimba 100 $ te. So akutani occasion moko boye, bapesi 100 $ du coup, yo mosengi yo ozwa 70, ye azwa 30. So ye sikoyo asali 15 ans te na asimba 100 $, tukutani na occasion, asimbi 100 $, tika akende nango ye mo. Batielanga ata crédit ata ya 10 $, ye azwa 90 $. Yango moi bagroupe ebele epanzanaki, bagroupe ebele epanzanaki likolo ya makambo wana. Donc tobongisa. Soki basengi numéro ya Kaluji, pesa numéro ya Kaluji na facilité. Soki basengi numéro ya Engambe, pesa numéro ya Engambe na facilité. Botika idéologie wana ke groupe moko boye kaka ezalaka bino, ezalaka bino. Non, non, non. Oyebaki avant bino bato mosusu bazalaka, et puis après bino bato mosusu bazala. Eloko mosusu, eloko mosusu ezoya. Omoni, kala tozalaki na théâtre, bacd succès, bacd, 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 bacd elale. Lelo toye na YouTube. So osali nkombo oyo obima na tournage, soki neti toye tournage, moto asali nkombo, biso tovanda tozela ye akomi wapi, nakomi bovandi bozela biso mpe 2 heures de temps. Mais soki ye akomaki avant ke fa tourner na yo, ecréa problème, eya problème te. Lelo biso tozela bino, mais lobi mpe bino bozela biso. Ah, vraiment, lelo biso tozela bino, lobi bino mpe bozela biso. Vraiment, wana eza selon. Patrick Ngambe. Vraiment eloko wana vraiment eza mwa pasi, esalaka mpe mwa pasi. Nga na tozala na fête moko, nakutani na bato moko boye, bato mibale, deux producteurs moko boye na fête moko na tozala, bayaki baapprochaki nga, babengi ono meta, parce que nga mpe na actrice, hein. Ometa toluki yo, totunaki yo, bayebisi biso omipesa na yo na mosala na yo ya journalisme, olingaka no esuki kosala théâtre te, mais tokamwe tomoni yo awa, tobengi yo, tosali ku bafilm boye, batanganga mpena bako batitre bafilm, mais tomoni yo te, tozwi yo te. Eza mpasi mingi, eza mpasi mingi. Babi ennemi ya Congolais ezalaka Congolais ye moko, mais surtout sikoyo efanda mingi na bato ya théâtre. Ennemi ya moto ya théâtre eza kaka moto ya théâtre ye moko. Vraiment eza mpasi mingi. Tokomi sikoyo kokende, tobanda kokende na ba, tobanda kozinda ti Kaluji, Patrick Ngambe. Lelo nde bofanda wana, so boyoki motu moko boye atelemi to aleki na baréseaux sociaux, achrétien président na bino José de Londres, oyo bino bodefendaka aire nyonso, oyo aza image na bino, oyo bino boza image na ye, boloba nini? Bon, déjà na ndenge ya loi nature, eza na mwana moko te, ata papa na bango aza mokati mbila, ata papa na bango aza moto abetaka babriques, so bayei koyebi biso: "Yo vandi awa, papa na bino kuna baofinga ye ti baofinge mokati mbila, mokati mbila." Ye mpe mwana yango ayimba moko nana afinga papa biso mokati mbila. Biso akoti mpe na ekria, bato yango baofinga père, bakomofinga père ensemble, je crois pas. Donc ya na bato, ya na mutu te na mokili nde Nzambe asala idéologie akolinga bainsulte moto azali trop cher mpo na ye. Ata ko kozala kaka papa te, mais so moto aza, moto mo aza trop cher wana, basouvenir ne ebele ya malamu, soki kuna bazosala, bazosala ye, baofinga ye to bazokoinsulte, baocritique, place ozali, ozala na droit ya koya kointervenir na baavocat, na bajuge, na baprocureur, na bato tu ya mokili, bapasteur, bato tu baota non, aa na raison mpo bafingaki moto aza trop cher mpo na ye. Donc biso nde toza boye: soki ofingi moto oyo asalaki lelo, yo obengi biso na site ya monene boye, tala baartiste ya comédien batoni na mboka, mais la obengi Kaluji moko azala, obenga so na image mpo boyebaki biso na nsima ya Koko Swag Sida Bilele nde esali ke bopesa biso mpe tobanda komérite barespect na bavaleur oyo. Donc du coup, soki toyoki motu adekonele biso président, ayeba akozala obligé ayoka mpe droit de réponse na ye. Soki afilaki na ndenge mabe, tokende mpe na ndenge mabe. Soki asalaki témoignage na ndenge malamu, tokoya mpe tobeteli maboko: "Tu as mal et tu as bien témoigné pour notre président." Mais soki odekone, donc yebaki ye nde nasali boye, au moins ke bazala sous informé. Soki bainforme bango, bakoleka. Donc tokoya mbala moko wana, eza nango tocache te, tovoile vérité te. Boyamba mo bodémarre mpe motu. Mais tokodémarre yo. Ok, merci beaucoup. Naye koto epaka epai, naye koto epa Patrick, tozongela yo. Naye koto epa Patrick. Patrick, soki oyoki motu moko boye atelemi to na baréseaux sociaux to na boye, alobi mabe mpona président na José de Londres, oloba nini? Kaka nde kutu Kaluji alobi na tohésite, tohésite kutu te. Napesaka exemple moko boye normal, série moko boye, Fiston Batista ya Zungu, tosolaka ne bien notre président, hein. C'est notre président. So tokutani na bar, apelaka biso boki, akabelaka biso lar. Asala émission moko boye: "O Batista boyi de Londres, o Batista boye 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 boye." Obika biloko so ekoti poto te, ezongeli biso. Ah. Sikoyo totala ekuti ke tozalaka na ye, so toraisonne kaka ke ah, amanke père na biso. Mbala moko émission toyini, émission moko tosolola yango. Après kosolola yango, toyokutana na vie, tosali nini, tobongisi. Bato baotala biso fe bayeba ke soki ofingi motu moko boye na télé, moto arépondre te, parce que moto wana aza na bato oyo aza na bato te bakolobela ye. So delonda soki azalaka na bato babiso, et puis bato yango baza bareconi, baza bato yango mpe bayebani, ozo comprendre, bato yango mpe bayebani. Tokoya mama, toloba vite fait: soki olobi mabe mpona delon, toya korépondre mama kutu, eza sans problème, eza kutu ya kosamba kutu te, ya kosamba kutu te. Et puis mosusu kutu ye mo de Londres moto apekisaka biso. Soki motu moko adekone, mona ye moko asali, abengi mwa mbangu, ah, botya na se. Ozo comprendre, maître? Botya na se. Donc wana mpenza loi ya nature oyo tu amangaka de Londres. Ozala nani, ezala na solaka na yo. Donc soki ozomanke yo, solola na nga nano, nai nga na manke ve na bino. Mais soki osali yango kaka bongo, yebanga mpe nazonga mpe ka na télé. Donc c'est ça. Ok, merci. Mais nga naza na voice moko, mais eza propre te mpona tia yango na miso bato bayoka yango. Naa na voice moko nauta kozwa, voice moko ezalaki Kaluji nde kosolola na motu moko boye. Nauta ozwa yango quelque part, motu moko, moto atindeli nga yango. Tellement nazali na mposa oyamba ye, nayebi soki naoyamba Kaluji abia oyamba Kaluji. Nga bi oui, naa na rumeur moko nayoki ezocircule. Bon, je ne sais pas so eza rumeur ou bien eza vraiment information vraie. Ayebisi nga non, eza information vraie. Atindeli nga bavoice wana na nango oyo eza Kaluji en direct na plateau. Obengi mutu, fille moko boye, so mpe afingaki, aloba, akoloba makambo mo babilo mo asaleté à propos ya président na bino de Londres. Yo obengi en direct, en direct na plateau, oza kosala émission, obengi en direct, obengi, oyebisi eke leka na TV abi. En tout cas, benga vie odémentir makambo wana mpo eza makambo ya lokuta. Ayebisi yo wi, na kobenga ye. Avant naloba likambo wana, ngai nabengaki ye, esonaki sonaki na imo, aboyaki koyamba nga. Yo oyebisi ebengai nga na oyebisa vie ayambo na telefone. Mama, na oloba eza ya solo to? Oui, na kamwe kutu bino bato ba internet yango, me kisongisongi na bino mpe komi lokwa chronique. Nayebiki na tosala émission moko na Suprême. Na Gogan. Azwi bainformation kaka ndenge ecirculaki, atalaki mpe YouTube, atali tali ndenge ndeko na biso moko amosi awa na États-Unis asalaki émission moko boye na sur kombo ya sur vie privée ya président na biso José de Londres. Bon, l'air nasalaki réaction après, nayo comprendre que ah, mais moto oyo bazolobela boye aza motu na biso ti, parce que nakomi kofaire comprendre Gogan ke moni moto asalaki émission wana aza pire ngai, aza pire biso, mwana palais azali kaka peut-être mal intentionné to mal appuyé. Bato babengaki ye mpona makambo oyo kaka bato te tolingaka base. Bato babengi ye ke tala makambo ezoleka boye, oyebi te, zwa yango, lobela. Soki te bamonaka yango eza base to eza information moko boye selon ye. Bango nde balingaka base, mpo nga nayebi vrai journaliste aza oyo soki azwi information, il faut d'abord atraite yango, atraite yango, après alobi yango. C'est ça. Donc eza actualité mpo de Londres azaka kombo de Londres. Ata azotambola, soki kaka ataki lipapa, lipapa ekatani na nzela boye, nayebisi yo, ekoleka kutu, ekoleka baactualité makambo ebele. Boyebi te de Londres lipapa euti okata na ye te, moto ya bilamba, mais lipapa ekatani. C'est-à-dire ye laka azwi idéologie, abengi mpe mpo de Londres aza mutu na ye, grand sœur na biso Anima Kwaka, la star, la star congolaise. Nayebisi kokani aza mutu na biso boso. Nabengi ye sikoyo, okomona ke akoyamba nga et puis makambo nakoloba ne akosalela yango. Atie tembe kaka, batembe bokomona yango asolo koka bongo te. Directement nakoti, nabengi kata kokombe mbala moko, nabengi mpe Ani, nayebisi ye: "Allo, boni?" Ah, mais yo benga prese démentir makambo wana, asenga excuse, parce que ata kutu ayaki likambo ya solo, vie privée ya motu tokoki koya koetala yango na net te, parce que esalaka bien te. Lelo azali père de famille, aza mokolo, aza na baleki, aza mpe na groupe, aza na famille, aza na bapréoccupation ebele na mokili. Donc lelo osali wana, aza mpe mutu na yo. Famille d'abord. C'est pas soki okomi journaliste, il faut obomba na famille. Ata bakangi mwana bino, leki no propre, bakangi afaga deli na mwasa bwati, yo ofilme, otia na internet, pourquoi ezala base osala yango te? Donc famille mpe faut ezalaka na internet, ki amitié mpe faut ezala. Donc yo informé soki motu wana asali makambo wana, aza na ye pure de l'or, pure sida. Donc ezalaki nango kaka nga créé base to ezalaki vraiment nde na motu atindaki ye? Eza na bato bayoki likambo nde ezoki se passe selon ye nde asalaki makambo wana ekantino yango. Nalobi ate eza ya solo, ate eza lokuta, mais il faut kozala na secret. Donc ozo comprendre, aza nde motu na biso. Nayebisi ebenga prese. Soki obengi prese, osololi en famille. Et puis soki olingi osali lisusu deuxième émission, odémentir to olongola émission ata na YouTube, esala bien, parce que loko osala makambo na net, ebaki bana poto lokola banezingani. Nezi Ngadi vraiment bavandaka vraiment boye baotala kaka YouTube. Ba Ephraim Kapita bavandaka boye baotala kaka YouTube. Ozo comprendre? Ba Tisha Kalambe ba Gifu Kiadi bavandaka boye baotala kaka YouTube. Donc YouTube ezali le moyen le plus facile mpona koexpose vie ya moto, identité ya moto. Il faut tozala bango ba réserve à côté wana nde tomona mpe basere na biso basalaka mpe bémission awa na Liège kitoko. Ozo comprendre? Comme babosi na bango nde aza mpe motu na biso awa na kati ya Liège. Nadège Beauté. Vraiment, vraiment, wabi Nadège Kitoko, Nadège Beauté, hein, Je ma comprends. sœur, vraiment, yango wana esika ozali. Toye koto oyo, vraiment, toyebi ke eza pasi, eza pasi ya komona père des enfants lokola José de Londres, oyo nga apesaka ba respect ebele esika aza yebi, oyo mpe bato ebele bapesaki ba respect. Komona motu moko boye oleki na télé, même si oza journaliste, même que journaliste azwaka information toujours atraite yango, après aexpose yango. Naza étonné ya oyoka mpo nga ntango nayokaki yango abi ah, mais makambo bongo abi bon, ntango mosusu eza nango makambo moko eza vrai, mais na kambo nazalaki étonné mpona oyokisa kotia voice wana. Mosala na nga epermettra nga te ke nazwa voice moko boye, nayokisa yango bato, ba ami internaute, ba cher ami internaute nyonso to bayoka yango, voice ya makambo oyo basolai na Kaluji, mpo nga na nango oyo basolai na Kaluji. Donc eza nango eloko moko on dirait ezali nango coterie moko boso mpe ndeni, mais moto obimisi yango na miso ya bato mpona kosalir bato. En tout cas, vraiment, ma concert esika oza, vraiment, nayebi te, nayebi te yo okoloba. Aza concert nango asaleli kaka YouTube na ye, afingaka nika ye, atiaka nika, atie telefone ye moko wana mpona visibilité na ye, aloba nika makambo ya bato etu etu. En fait, nazwaki ntango ya kotala video wana, eza 1h35 ani. Ntango eza 1h35, kocomprendre yaki nazwaki na temps. Omoni, vie privée ya moto eza vie privée ya moto. Couple tout ya baproblème, couple nyonso ezalaka na baproblème. Soki delondo na couple naza baproblème, pourquoi wana koexpose eloko wana na média? C'est pas bon, c'est pas gentil. Ani nga personnellement nasepeli te. Naotala video wana lobi na ba 23 0 heure, nazoka na nkanda na motema. Bafutaki yo combien? Combien bafutaki yo mposa eloko wana na YouTube, monde entier bamona? Soki mbongo bafutaki yo na ese oza nango kaka, osombela yango nini? Mawa trop. Ozobaki dewana aza mutu na opena depuis maître epai. Soki vraiment dewana azali mutu nano ozobeta toloke Yusuf, Yusuf, eloko ndenge osala, faut obenge na telefone, faut obenge na telefone kitala balobi na ngambo, balobi na balobi na balobi na yo moyenga nasala nini, eyaka bongo. Nga so mutu moko abiki nasala Kaluji déjà, soki oza mutu nanga, jamais nakoya na média nasola na Kaluji mabe. Après surtout ke ebongisa na nsima non, tuna ye na avi na ye. Ezaki eloko liboso Anifa asala ki oyobaki oyo de Londres ingrat et ingrat par rapport à nini? Yo opesa de Londres nini po aza ingratitude envers yo? Et puis pourquoi likambo ya baartiste ekomi koma oswa bato, koswa bato na mitema? Bamusicien basala, bakoki badélire, bamusicien basala babêtise, bamusicien basala na poto wana, bamusicien bêtise oyo bamusicien basala na poto. Mais pourquoi ya bacomédien ekumusaka likambo ya bacomédien? Bana basi ya poto, bofongola miso. Wana elingi oloba nini? Souvent so elingi loba neti nga na poto fena na décembre, fena na poto. So ntango elobi bongo, toseki bakanga je omoni eza babêtise, mais tokoseka te. Ce sont des bêtises oyo ani alobaki, oyo ani alobi na tv yona. Tino bafutaki yo combien? Parce que ngai ningu teke eza bandeko ya Charlie nde ozobaki bandeko ya Charlie, moto bayebisinga baolinga oyo asali personnalité ndeko na bango na TV bongo. Je ne crois pas, eza kitoko te. Ser soki okotana na bafamille ya bato, bato wana barépondako te parce que bazalaka na bato te. Moi bacouleur ya delonge ya biso, yo lelo naza poliment vers yo, mais lobi lobi na oloba nde na oloba nokoyi te. Lobi ezala avec bainsulte. Soki lelo naza mutu na yo, je te donne 48 heures, omona video wana na YouTube, d'où les cas où démentir information. Napesi deux catégories parce que Bato baotala biso bayebi groupe standard nde tozalaka. Ya moto kuma ba mal à la tête. Na ba sœur na biso basi tozalaka na bango. Soki tobi tobenga bango toya tosala biso nyonso ezala dégâts. Ezala dégâts par rapport ya personnalité na ye oyo aza nango. Soki bafutaki yo, yebisa bato yake mbongo ofuta yanga na salir personnalité de Londres, baleka de Londres basepeli te. De Londres akabwana na mwasi na ye, akabwana na mwasi te, ya yo na kati nini? Ya yo nini sikoyo? Sikoyo ndenge osalaki bongo Annie, qu'est-ce que tu as gagné? Tu as gagné combien? YouTube afuta combien? Na 23 000 vues na beti wana. YouTube afuta combien? So yo ndimi obebisa relation na yo na Delon ozobaki mutu na ngai Youssouf mpo na ba vie ya YouTube. Oyo natunaki Didier Masuki. Didier Masuki akosama mosala wana. Otya koma Didier Masuki kwani? Est-ce que Didier Masuki akoleka na émission aya obeta Delon déjà? C'est impossible. Didier Masuki mpe azalaka na Suisse wana. Mpo ani asali alobi makambo wana te. Zoro Mabe azalaka na Suisse. Mpo ani basali yango yoka motu mosika kuna na Canada oyo osala ba bêtises. Na respecte yo mpo oza mama. Longo naza no mpena gentil. Longola video na YouTube catégorie ya liboso. Et deuxièmement, le cas où démentir information parce que nabiki bafutaki yo. C'est un peu ça. Bafutaki yo, bafutaki, bafutaki epai ya nani? Ye moko ayebiki bafutaki, bato bata bayebiki bafutaki ye. Po asali ko basali wana. Est-ce que bino boza na image? Buto boza na boza na mwa idée? Mais je te dis que bafutaki ye. Omoni tosola biso sola na bato ya poto anytime. Ozo comprendre? Tala na moins na moins de un sous 20 minutes bako détailler nga vie na ye, ba expliquer nga ngo. Un sous pe nasali yango scénario. Ozo comprendre? Moins de 20 minutes bako détailler nga pe scénario. Azalaka boye, azalaka pe na mitu na ye na vie na ye na mema. Nayebi te soki aza na mwana, soki aboti, soki aboti nayebi te. Ozo comprendre? Tozalaka eza kotiki nazala na ba preuve non. Botango ye bapesi ye bapesi ye makambo alobi eza verifie yango parce que makambo mosusu alobi eza yango ba mensonge eza ba bobard. Misu eza ya solo misu eza ba mensonge. Nabi makambo oyo Ania alobi eza ba mensonge eza ba bobard. Eza vie privée ya mutu ntango Delano na Charlie Mayula balinganaka biso nyonso toza be tozalaki te na y compris na ye tozala te jour baopesa na ba je t'aime. Mais mpo ani omema vie ya bato koya koetala yango na media et puis media yango ya nini? Oyebi te ke video wana etikali siècle du siècle. Ba Yusera bakomona yango, ba Mariam, ba Youssouf bakomona yango que ba sali père na bango na TV kaka boye pas un simple mutu moko boye chronifuati. Enlève cette vidéo le plus vite que possible. Ok, merci, merci beaucoup Patrick Ngambe nayebi ke message na yo eza lancé. Esika aza ayoki yango vraiment eza pasi mingi. Babi soki aza ndeko na yo ya makila Olingi osali oyo olingi osambwisa ye? Je ne pense pas. Hein, vraiment eza mpasi mingi toyebi ke soki eza ndeko na yo ya makila nandimi te ke okoki kosali yo ye bongo toyebi te soki problème nini eza entre yo na ye to problème nini eza kose passe biso toza awa en tout cas toyebi te wana vraiment ba internaute nyonso bazolanda nga na moment oyo Bozui vraiment ba réponse na bino bino tozali na posa na yamba bana ya standard bana groupe standard bana José de Londres bango oyo naza na bango na plateau nde tosololi na bango sikoyo Patrick Engambe na oyo nyonso wana eleki yo oyebisi ye oyo oyo obongisaki mpo na koloba na ye oyebisi ye sikoyo Patrick tobaluka nanu tozonga na ngambo mosusu babi RDC toza na deuil toza na deuil touti koperdre 4 personnes touti koperdre conseiller na biso auti kotika biso na nkombo ya Olga oyo ya Congo Web azosala émission ya politique touti koperdre lisusu papa na biso ya gouverneur auti okufa papa Jacques Mbadu pardon Jacques Mbadu bango to bayaka ba Congo Congo Jacques Mbadu excellence Jacques Mbadu pe à son âme quoi yango nasali confusion ba kombo bolimbisa. Voilà. To perdre lisusu moni, to perdre lisusu to perdre moni production na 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 Kongwenge musique à maison mère to perdre lisusu ADT ya Kimpuyi. Oyo babi azaki cerveau monteur ya Wenge musique à maison mère auti kotika biso na moko lisusu quatrième eza moko ya ba maître ya papa na biso oyo ya papa na biso auti kotika biso na kombo ya papa Wemba maître na ye moko auti kokufa na lingwala wana maître sécurité oui maître na ye moko auti kokufa na lingwala wana sikoyo auti kokufa c'était hier sikoyo okoki koloba nini na badei nyonso matanga nyonso ekomi biso ti toloba oyo eza sikoyo wana deja batikaki biso tokunda. Tozoloba oyo eza sikoyo, sikoyo na minute oyo toza na actualité eza moko, eza nde bango. Étant que actrice, étant que artiste plutôt, hein? Étant que artiste, étant que presse, okoloba nini? Donc liwa ntango eyakelakaka te. Nzambe moto apesaka, Nzambe moto azwaka. Bali nano epai ya Son Excellence Monsieur le Gouverneur ya Congo Central, papa na biso Jacques Mbadu. Nayebi jour soki namoni ye, jour président akendaki koinaugurer barrage ya Zongo ekiki bakote kuna, donc azalaki wana. Donc namonaki ye, nali nakoyoka soki sango atiki biso. Donc mpe ya sonama biso baafricain, so moto akufi, tokomaka koraisonner makambo ebele, seke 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 seke. Donc Nzambe moto azwi ye. Donc famille na ye, toujours na présenter vraiment bacondoléance, bazala toujours forte. Eza makambo eyaka. ADT ya Kimpui, ADT na bajour asuka, namoni jour sorti ya a na Victoire, Place des Artistes, disque au Flash Ingeta, non, tosala marche, tobanana banana na zamba awa, biso na bamatika songo, bamaiki lokamba ti kuna, tokanga bafoto na baigwe na ye, tosala ne bainterview. Album ya suka euti bima. 7 jours de la semaine. 7 jours de la semaine, pardon, album ya suka, 7 jours de la semaine. Tozala na ADT ya Kimpui, tosololi na ye mpe na kale, mpo ye azalaka petit ya Jean David Kiambote, motema ya Judith Masiya, si to nazalaka na Fonds mondial, tu vois. Tosola mpe na ADT, tosali mpe interview. Wana liwa na ye esalenga mpe pasi. Lobi nasolaki na Ansu Luzolo, nde moto aexpliquer nga ndenge akufelaki. Ansu Luzolo, le Fantomas du théâtre, na expliquer nga azalaki kuna, akendaki na morgue po poto yango normal, moto akokufa, bapesi oko hôpital na ye, okeba biso nde ebembe, omoni mpe Ansu Luzolo akendaki, amoni. Eza vraiment pasi. Donc Nzambe kaka azwa lokumu. Puis maître na biso akokufa wana, donc Papa Wemba, présente bacondoléance na famille. Puis sœur na biso ya Congo Web, Olga, mwasi mbinga tai, me tala aza kaka boye. So namoni photo, naosimba motu. So namoni ka photo na ye kaka na se ya ndenge atelemi, corpulence, donc naosimba motu. Bafamille na bango, toujours na présente bacondoléance. Azalaki mpe sœur ya Apo Firenze. Le parfum de bonne odeur. Président na ngai, parfum de bonne odeur, Apo Firenze depuis Belgique, condoléance. Nayebiki na minute oza triste. Donc c'est que fi apo auto akufela papa kulutu, ya Kalutu liboso ti osela papa kulutu, akufeli so sœur. Donc président, soit toujours forte. Donc bazala pas toujours fort na bafamille na bango. Eza liwa, Nzambe moto apesaka, Nzambe mpe moto azwi, quoi. C'est un peu ça. Ok, merci beaucoup. Patrick Engambe, yo koki koloba nini na badeuil oyo, baliwa oyo eli biso mbala moko brusque kaka na mboka boye? Totala bato ebele bakufi mbala moko boye. Kaluji, na part na yo, na part na yo, okoloba nini? Mpo nayebi ke oyebaki ADT Yanki Mpui, oyebaki ye bien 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 vraiment, mpo Maison Mère vraiment bino oyo mo bino bana Wenge, bino mpe bana Wenge, okoloba nini? Bon, ça fait mal, ça fait toujours mal, parce que il y a une séparation moko côté eshokaka bato koleka ya liwa. Vomi moto oyebaki nde nazokenda poto 145 ans, yango oyo abengaka te, toyoka kaka, tomonaki na baboîte, tomonaki na baresto. Quand même oyebi ka ovivre ke baprendre bino ke moto akufi, akei pour du bon, pour ne plus revenir. Ata babandeli so moki, toki na lola, tokoyebana te ke ah, meta yeyo, intel yeyo. Donc tobosani pour du bon. Nzambe kaka moto ayeba biso. Donc toza touché, toza vraiment touché na badisparition wana nyonso uti kotanga, ya sœur na biso Congo Web, ya gouverneur na biso. Yango alaka na bato, tozala tolingana nde nos vivants boye, tolingana. Ma so le monde oyo, topesaka gouverneur bamécondoléance na famille na ye, totikala komonana te, tosola mpe te, ayebi mpe biso kuyo te. Na nde toprésente bamécondoléance boye, bayebi ya bango te. Mais tant que kaka moto ayaki na mokili, azomérite bahommage wana tout. Donc famille ya gouverneur Kandi Ngamba alobi bazala forte, et puis la famille mobimba, d'abord biologique ya ADT ya Kipoi. Junior Moyoabo. Bazala vraiment, bango nde moto baperdre. Biso tobono oya kaka matanga, tolelia mpo tokei. Mais nde vu bokolo alobaki, matanga esilaka rapide mpo bapaya. Mais na famille oyo ezwi choc, bango nde bakodemeurer na souci. Bazala toujours makasi. Et puis na Ibe de la Forêt, po ye nde moto aza vraiment choqué, ye nde moto abongisi bagénéral na ye ya na zamba. Père na soki tokokende modi ndenge toperdra. Ige Kitambala. Lelo sikoyo tokomi na ADT, vraiment moto aza choqué lokola de la forêt moko aza te. Donc bana na Zamba bazala toujours forte, bapartage douleur na Igwe, esala biso bien. Biso tokoya kaka koparticipe na matanga. Nayebi ke bana Poto, surtout bana Liège, nayebi ke na Liège na boss moko na kati ya Liège wana, Dieudonné Mulobe, motema ya mama na biso Fololo. Est ce que bapetits bandi théâtre sika bayebi mama Fololo? Bayebi na bango te, bayebi kaka mama Molopo. Est ce bayebi mama Fololo? Est ce bayebaka Lukuli? Toyebi te. Donc grand prêtre Dieudonné, basaluta yango wana. Message ekomi lancé, tozali toreprésente José de Londres Sida Bilele mpo ye azalaki mwana Wenge. Donc ngai so nayela Zamba na prise, tomonaka ADT na porte, tomonaka docteur Pichu Mufumbo na porte, bamanzaka, bamakoi, bamaître Ninja et les autres, tomonaka bango kotie wana. Donc ba sincère condoléance na famille na bango et puis na famille ya Wenge Musique ya Maison Mère. Biso bacontre maître, soki bakotia podium na koyebisa masa na ngai, leader ya mikolo oyo, moto akorige showbase, moto azali soudé na Papa Chéri, musique moko intelligente, Ibrator contre maître, soki batie podium, tokoya topartage mawa ensemble na famille mobimba ya Wenge Musique ya Maison Mère. Ok, merci, merci beaucoup, merci beaucoup Kaluji. Patrick Ngambe, tokomi na biso mot de la fin pour l'émission lelo. Bana kabwana, eloko so nalobi yango te, motema esimba te. Baartiste comédien, tika okota makambo ya José de Londres, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Ogénéralise na okutu te, loba na mbasa na biso na mbala moko. Ogénéralise te, loba na ye mbala moko. S'il vous plaît, botika kokota makambo. Tika, tika kokota. Tika kokota makambo. Po ayuma. Parce que oyo toyebi nde eza ye, na misusu mpe na baokota mpena toyebani te. Oyo tomoni eza leader Lava na rafa na. Lava leader nani? Nde babi tobengaki leader Lava. Lava. Na rafa na yo ozwaka bien, mais tosepela tomanke président respect. Franchement, biso ata nazala aza na regard na ndako no, soki omanke de Londres respect, eyindaka mabe. Makambo ya de Londres na mwasi na ye etali yo te. Tomoni commentaire na nde obengi de Londres ndoki. Tu ne peux pas utiliser ce terme ya obenga de Londres aza ndoki. Ndoki par rapport à quoi? On t'a payé combien mpo oloba bongo? Bafuti yo combien? Obosaki ya miti na yo na collègue na yo mpona makambo oyo econcerne même pas yo. Aujourd'hui na bandi na bayi liboso na ye poliment, mais prochainement on rien, très impoli, c'est un peu ça. Vraiment, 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 message ni ya suka wana, Kaluji, dédicace na message no ya suka po tokabwana. Message na ndenge ya émission eza ke bato tu batalaka mabe ya bato te. Motu tu aza na mabe, aza na malamu na ye. Mokili oza nango ya Nzambe. Ata ozali milliardaire, okokufa, okozonga poussière. Ndenge la Bible ezoloba na biso: "Vous êtes tous les passagers, boa baleki nzela." Alors à quoi sert gagner tout ce monde, perdre sa vie, pas perdre son esprit? Vanité de vanité. Donc tolingana vivant, tolingana vrai, tosalaka semblant te. Po biso niveau présent, totiraka biso na ndenge ya idéologie. Kozwa idée te, yanga na kozanga mpe short, mais balava wana bazwi ya ozo comprendre. Ezali bolingo oyo président alakisaka pa bato na ndenge aformaka biso, mais ezala bien te. Facebook ezali, eza lie moko universel nde tozomona awa, vérité universelle, c'est-à-dire na clin d'œil okoti, okoti tous les cinq continents. Ozo comprendre? Sikoyo badelonde ba bagrand star oyo biso d'abord tominimize, so ozalaki bagowu wana, mais ere basala babe deya bamonima. Mais là ozwi publication moko boye, otie, batie publication moko boye, otie commentaire, oyebi ke tala bami ya commun baomona yango. Vraiment, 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 babiloko boye po amonaka yango, acomprendre qui est qui, qui fait quoi. Prince, faut mona makambo boye. Ça dit, faut comprendre vraiment, vraiment, qui est qui. Vraiment, Donc, on apesa kaka basaluta na vie nanga JB Kumaluta, les pétroliers. Nakopesa ye basaluta, nakopesa mbote na Tréseke Mbwala wana, masa na ngai Jérémi Luyeye, manager ya Patrick Ngambe. Nakopesa mbote na Disha Kalambi oyo agifukiadi malgré ozwaka basaluta. Mais mikolo oyo, bato tu ya Suisse, soki okomi cowboy fatigué, okende no mosika te, kende pa mama Eve, motema ya kumu ya pa. Babi kumu ya pa ba, bon séjour en Kinshasa. Balobi okende no mosika te. Soki omoni mokongo na yo ekomi na baanomalie parce que vous travaillez beaucoup, il fait trop froid, donc okomi na bafaiblesse sexuelle, okomi incompétent, oboyi batriche mwasi na yo, la solution est là devant vous. Allez chez mama Eve, somba tangawis. Tangawis wana batie poison te. Tolanga matière nini eza na kati. Bokoko ankoro eza na kati, kita mata eya na kati, mopeshipeshi eya na kati, plus pur encore lapin eza na kati. Pour clôturer, azwi kaka likazu mpona koboma mwa bololo atie. Nayebi so soki omeli, mama koloba: "Non papa, merci pour le travail bien fait." Et puis mafuta moko ebimi sikoyo original, ezali Anaïs, Anaïs original ya mama kaka Eve Cacharel. Donc mama Eve azali mama na biso tout, napesi ye mbote. Et puis Elena Manzila, motema ya Amede Manzila. Balingi bakosela makambo na nkombo ya Elena Manzila, mais Nzambe alalaka te, Satan atumba mbetu. La vérité finira toujours par triompher. Oyo amoyiki tobetisi ye libaku, alimbisi. Numéro ya contact mpona préparer film Kalou dira hommage à José de Londres, suka na film. Boya kufi to rendre hommage. Bongo ayebi papa chéri, papa chéri akufaki, eza terme, eza mot français. Hommage, barandaka hommage na bango te, c'est ça. Bon, donc mon peuple périr par manque de connaissance. Hommage barandaka ngo kaka na moto akufi te. Nakoranda mpe hommage na babienfait na yo, na yo immortel te, oimmortalisaka te, tu vois. Eza kaka baterme moko francophonie. Junior Moyowa boza cordon kocontredire te. Donc 89 64 36 268. Na bandeli mpona maître John, patron na biso, abengaka biso anytime. Grand poète Costa Diomi akotika mpe biso te. Baefrahim Kapita, grand poète Olivier, Olivier Mutondo, moto na croco abotela biso bébé Anayas, motema ya mama Joyce. Nasukisi na bango. Ok, merci vraiment Patrick Ngambe. Dédicace, dédicace vraiment oso okomi na biso na suka. Donc napesi ka mbote, toke mosika te na mare V. Donc mare V, basolution, motema ya komo ya pape. Bato tu ya Suisse, bana tu ya Suisse, basi, mibali, oza na posa ya lapin o mobomo o kitamata o ankoro, donc mona mare V, basolution, motema ya komo ya pape, okozwa bakisi na yo donc na ndenge ya kitoko. Po napesi mbote na patron ya chaîne oyo, maître John de Switzerland, papa na Kenzo V. Tozala meta besoin na otoka frayant de frayant ya te, esopa idéologie ba moyo bakata wana montage te. V tootoka, tootoka malili ya te, malili ya te, donc malili ya te. Et puis matériel ezomourir, bapile ezokufa nde oyo émission ewumeli mpo pile soki ekati, bake babimiso na bakei na bacharge, tovandi tozela. Les Kardashian de Ligue, Nadine Luma, il y a la taille qui trouble maman Nadila, Fifi Mbulu. Bata Kongo elengi baye awa ve naofunda bango. Bata Kongo elengi baye awa, bata Kongo elengi baye awa. Olobi ah, bacaméra oyo vi asombi kaka na solde, yango ezokufa kufa pa pamba. Ve prouve bango, bazwa ba DSLR akanda. Vraiment merci mingi, merci mingi. Nga na oshite nanga mpona tikela. Titis Lote, master nanga depuis Lyon, Jérémy Louye Fort, yo El Maréchal, Junior Moyoab le Corda, banda lufila kala nga ndenge Junior Moyoab lelo te. Omoni ya bongo, ata ngai na intro, ntango olamuka, intro ezalaka propre, ebima te. Vraiment, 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 vraiment merci mingi na biso sikoyo nanga na moment oyo wana. Namoni lisusu babi le big boss maître John. Motema, mère Misha Misha, mwasi ya mwasi aza boss vraiment. Napesi yo bango mingi esika ozali wana. Mpenza na nsima kamera tozalaki na Garnet Mukenga, mwana Mokuba Garnet Mukenga, vraiment yango wana. Ah, Gaulois, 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 vraiment Junior Moyo Wabu, l'homme à la tunique de plusieurs couleurs. Hein, mon cordon ya yo wana esika ozali.